Matondo mingi bamama batata bandeko bana lisanga timanti balandi ya 3 fois W Radio Kacho Papa Kampe balandi ya Congo Bololo. En tout cas topesi bino banso ba yenge balosako pe bambote na bino. Pambate lelo ezali ya solo penda mokolo mwa mitano ya ponso mokolo mwa tuku mibale na mibale sanza ya zomi na mibale mobu ya koto mibale na zomi na sambo tokomi bongo na ngonga ya zomi na libwa na miniti tuku misato na misato elingi koloba ete ngonga ya sambo na miniti tuku misato na misato ya sima ya nzanga. Alors tala biso wana toye lisusu bamama batata bandeko na gobele na biso ya Congo Bololo. Gobele na biso ya Congo Bololo pona kokabola na baimboka oyo bazali solo penda na bokono de façon ke bokono na bango ekoka ya solo penda kosila. Ya solo pona mokolo mwa lelo tokoloba solo penda mwa biteni mibale misato ya ba information ya masolo oyo tomemeli bino na pokwa na lelo. Ya liboso tokosala nano constat ya marche pacifique oyo bai politicien soi-disant les opposants baorganizaki na mboka mokonzi Kinshasa pe partout na République démocratique du Congo. Alors tokosala commentaire nango na kati wana bama batata bandeko. Bongo tokoleka na mwa muke ko parafe ya solo penda allocution ya déclaration ya Ngbanda Nzambo kwa Tumba, ancien l'homme fort na niveau ya bama batata bandeko na mboka ya Congo epa wapi ya simbaki makambo etali sécurité ya mboka. Tokomeka na kolobela yango allocution na ye bama batata bandeko tokoleka yango likolo parce que toza na tonte ya ko telema na esika wana. Na sima bama batata bandeko tokoya koleka solo penza na déclaration ya bamupe. Donc ba sango o bazali donc na kati na religion coloniale oyo basali déclaration na bango tokomeka kosala pe mwa ba commentaire na kati wana bama batata bandeko totala soki basango balamuki ou bien baye kaka na distraction toyebi te tokomeka na ko analyser mwa muke. Na sima bama batata bandeko bana lisanga antimanti tokoleka solo penda pona kosukisa na Congo dieto. Congo dieto oyo bama batata bandeko tokotangela bino yango ezali Congo dieto oyo tosipe totangela bino yango kasi tokomeka na ko répéter yango na pokwa na lelo. Alors bama batata bandeko en tout cas tala epa wapi tozali na esengo ya kozala na bino tokobanda na likambo etali solo penda marche kobosana te la mobilisation propagande bama batata bandeko pona kotombola lingomba oyo ezali kobunda pona libération ya mboka. Tobandi na likambo etali marche bama batata bandeko. Marche salemi na mboka mokonzi Kinshasa pe partout en tout cas na mboka ya Congo kasi marche wana et se sordait na un échec cuisant. Échec pambate parce que bayi politique babengami ba politicien bango en tout cas baza pena na conviction te ya okobenga na politika nambe. Tolobaki la fois passée bama batata bandeko. Tango le grand maître Fumomanda Nsemi a lancé qui solo pena en tout cas était le 7 août et sengeli baimboka bako akotelema pona kobenga na mopaya. Bino ba oyo bozanga vision bomona kana bino musika te. Bozana bino bato bazana kati na distraction. Bozana bino bato baza kosunga Hippolyte Kanambe Alazos Kabila poati kana bokonzi libia na kati na mboka wana. Botelemi bolobi no bakenda kabokila bapesaka dati te bakenda kana bokila na makelele te. Bama batata bandeko botelemi bolobi que parce que le grand maître Fumomanda Nsemi a pesi date pona ete
soulèvement populaire eya na kati ya mboka mpona ete tobengana mopaya. Alors bato balingi distraction bango balobi te bapesaka dati te ntango yo ozokenda kobengana monguna. Toyokaki boyoki bino moko. Kasi ntango oyo barazop ezali donc oyo tobengi rassemblement rassemblement UDPS oyo ezali solo mpenza bamama batata bandeko une autre partie une autre association toloba ya PPRD oyo ezali parti du peuple rwandais pour la destruction du Congo. Matondo mingi na ndeko na biso oyo apesaki ngai définition wana nga nayebaki yango te. Matondo mingi na kosunga ngai mpona kopesa ngai définition wana. Parti du peuple rwandais pour la destruction du Congo. Alors bama batata bandeko, Razop ezali tout simplement l'émanation ya parti du peuple rwandais pour la démocratie, pour la destruction du Congo. Olimbis. Alors donc voilà. Bato yon surtout, batelemaki, pona kumoto créneau que non, mais écoutez, ndenge nini, pour me mandaser ma ko pesa dati, tango yo kenzo kenda ko bengana munguna, o pesa dati. Mais lelo tango barazope oyo, bas organiser marche na bango, ba pesi dati. Mbale bele ba pesi dati. Ba mama batata bandeko, bo fungola miso boko akotala. Ba pesi dati, mbale bele. Mais tomoni moto moko te a telemi pona koloba ete ndenge ni yozo kena kobengana mopaya osala makelele opesa dati. Tomona bolimbisi bolimbisi tomona ki bangwanda batelemelaki likambo ya dati oyo le grand maître Fumumanda Nsemi apesa ki poto bengana mopaya. Botelemi. Oh non, ndenge nini bapesa ka dati. Mais tomoni ba rassemblement Razop où ezali que une émanation ya PPRD, ya parti du peuple rwandais pour la destruction du Congo, apesi badati awa, tomoni bato moko te batelemi au créneau pona ko condamner pona nini baza ko pesa date. Alors tout le monde faisait la propagande. Ya koloba que non, le 19. Total akuna, le 19 est commis. Échec cuisant. Échec. Parce que eza nini nakati bama batata bandeko barazop oyo bao babengi bango ba politicien ou le grand maître Fumumanda Nsemi abengaka donc le politicien véré le faux politicien donc bango baza na conviction te ya kobengana Hippolyte Kanambe. Bango bazo sa la pression tout simplement parce que Hippolyte Kanambe appelle sa bango ba poste ministériel. Voilà l'objectif. Et c'est pour cette raison que mon bango bazo sa la ka déclaration à date. Tant ba sali ba déclaration à date. Okomona bango wana ba bimité. Basali moi lokuta ya kokena komi pesa na ba police et lokola si ba policier ba kangi bango lobi na tongo ba bimisi bango pour dire que ce sont des faux opposants. C'est la vérité. Avec Congo Bolo, les faux opposants, ils n'ont pas la conviction et ils ne sont pas déterminés. Yako bengana mopaya. Ceux qui bazala qui déterminent yako bengana mopaya, bako benga mopaya wana na kombo na ye. Bako benga Joseph Kabila, ça c'est un faux nom. C'est-à-dire accepter d'appeler, non pas cet imposteur Joseph Kabila, cela veut dire que Yondimi bakosa yo na kati ya mboka na. Voilà. Alors yangwana, il y a qu'un seul opposant na kati ya mboka wana. Il y a qu'un seul résistant na kati ya mboka wana. Il y a qu'un seul combattant na kati ya mboka wana, c'est Fumumanda Nsemi. C'est pour cette raison, tant qu'on y a ça qui date le 7 août, pour na été, bato batele mapo ba bengana Hippolyte Kanambe, ba razop, ba ye, bango ba pesi le 8, le 9, journée ville morte. C'est-à-dire mokola kokufa. Est-ce que vraiment ba ma batata bon mekana ko sosolo.
bato wana baza déterminé mpona kobengana Hippolyte Kanambe? Non, bazosala je ya banguna. Alors tolamuka po balobi na bokoko na biso, balobi libenga ya zoba bakotisaka yango loboko kaka mbala moko, mais so bakoti mbala mibale, wana ça ne va pas bamama batata bandeko, ekosimba te. Alors donc c'est Razop bazosala na bango bakomedi. Boyokaki déclaration ya Kalombo na komba bapaya Franci, les gens qui portent, n'est-ce pas, kombo ya bapaya, ça dit qu'ils n'ont pas de valeur, hein? Sobriquet ya bapaya. Yo na kati ya mboka no kolata kombo ya Franci, okolata kombo ya André, okolata kombo ya Jean-Pierre, okolata kombo ya Eliezer, okolata kombo ya Daniel. Ça c'est une fausseté. Vous dites que vous combattez quoi là? Il faut d'abord qu'on combatte. Non, ba combat bapaya bolati. Pose à la vrai combattant et sengeli pour le bakozo bunda. Bunde sa nano eza na kati na yo. Mais yo zo bundi sa nano eza na kati na ote. Ozo kumisa ndo ya bapaya. Hein? Ono ngana ebi koloba français. La langue française, langue ya Molière, langue ya ba français, yo nègre noir yo komi ko se prétendre nango ke olobaka yango malam. O komi no donc ko seka ndeko na yo o azoloba lokota ya bakoko na ye. Non, vous êtes tout simplement que ozali na yo kaka un illettré intellectuel. Hein? Un illettré intellectuel. Muto ayebi kaka makamba baninga kasi aye ayebi te. Alors voilà, Franci Kalombo na komba bapaya Franci, alobaki yango asali déclaration. Alobi que non, il y a toujours membre à PPRD, député à PPRD, azo koba toujours kolia mbongo ya ki député à PPRD, Parti du peuple rwandais pour la destruction du Congo. Franci Kalombo. Alors, azako se retrouver dans Mekili Apoto. Alors azako côtoyer résistants combattants. Voilà en tout cas comment est-ce qu'on vous manipule comme des petits enfants. Mawa. Alors voilà. Bama batata bandeko bana lisanga antimati. Est-ce que bato ya ndenge wana bazali déterminé po babengana mopaya oyo epa wapi ye aza kolia mbongo ya ye mopaya aza kopesa? Non, pas du tout. Est-ce que vous pouvez comprendre que non moto wana kozala opposant? Non, pas du tout. Alors bama batata bandeko, esengeli yo mwana mboko fungola miso ete na kati ya mboka na biso Congo moto azali déterminé pona kobengana Hippolyte Kanambe mopaya, ezali kaka fumu mwandanse. Mosusu azate. Botala bino moko. Tala ba opposant wana nyonso to bozolo ba opposant. Qui cite le nom de Fumu Mwandansemi parmi eux? Parce que ce qu'on cite comme Fumu Mwandansemi, osa rallier na moto alinga bengana biso. Ozomona? Yango no moni batanga kate parce que yebi ete soki batangi égale okei na ngambo ya bato balingi babengana biso. Parce qu'il y a un seul parti politique où ils ont déterminé, il y a Kobengana Hippolyte Kanambe na bokonzi na kati ya mboka. C'est parti Bundu Diamayana. Les autres, ils sont que des collaborateurs. Bama batata bande. To fungola nano miso. Bako saka mbato mbala moko mibale te. Soki bako so mbala mibale misato, wana pendo komi vrai ki parangana. Torobateke, vrai zoba. Alors, voilà, bama batata bandeko. Donc, le 19 décembre, ce n'est que tout simplement une énième distraction. Il y a Razop nakati ya mboka mama batata bandeko. Est-ce que bato wana bokolanda bango lisusu? Ato zaraka fanatique ya ndenge nini? Est-ce que bato wana bokolanda bango lisusu? Eloko ni bakoloba na bino lisusu bama batata bandeko. 2 fois échec cuisant. Eloko ni bakolobela bino lisusu. Te, bandeko, bo tourner bilonge na bino esika oyo moto azali déterminé ya kobengana Hippolyte Kanambe.
c'est fumu mwanda nsemi. Bo perdre face na binote. Bama tata bandeko. Bolanda ba propagande inutile ya ba journaliste oyo baza kolia kanyaka Hippolyte te. Bato na soupe pe baza koyebisa bino ke no bato mosusu bazolia soupe. Ok, bango moko bato na soupe. Voilà. Oyo tokoki koloba na likambo etali solo penza manifestation, marche ya le 19 devant l'occupation. Bokenda kosala marche ya nini? Marche pona kolakisa mécontentement na biso. C'est une fausseté. Voilà. Toleki bama batata bandeko. Tolobela na likambo etali solo penda ngwanda na mokuse penda dongo tozoleka na lombangu. Ngwanda alobi ya bandaki ko incarner la résistance. Est-ce que tu vrai que Ngwanda bandaki ko incarner la résistance? Ou bien tout simplement il était que tout simplement un agent oyo bapaya babandaki ko utiliser pona ko lalisa bandeko na biso pongi na kati na diaspora o babandaki kozwa prise de conscience ya mboka na bango. Talaka dernièrement Ngwanda sa déclaration na ye et pas wapi en tout cas aza kobenga mopaya oyo ya kokosa biso Hippolyte Kanambe na kombo na ye ya lokuta Joseph Kabila. Alors, moustiki nini oyo epike Ngwanda? Donc, ba proposer bazongisa ye bandako na ye oyo abandaki kolite et voilà bato balitaka pona mabumu na bango. Ngwanda a bapesi ye promesse ya kozongisa bandako na ye oyo bakonfistaki na bapaya. Yango wana en tout cas volte face eye na mokolo mwa lelo. Alors motuna tokoki kotuna yango wana bama batata bandeko. Alors na ba oyo balandaka bilanda landa na kanisi na tango oyo bokoya ko comprendre que non, on a perdu notre temps pour rien. Ya ko suivre Monsieur Ngwanda. Alors donc botika lo felente bama batata bandeko. Vous avez devant vous un grand résistant, patriote, Fumu Mwanda Nsemi. Bino bao nyonso tu bolanda ki Ngwanda. Alors donc maintenant, bino nyonso bo sopana na kati ya bundu ya mayala, bino nyonso bo sopane pa Fumu Mwanda Nsemi pour ete to constituer une force ya kobenga na Hippolyte Kanambe. Bozali orphelin te. Bino nyonso bozalaki na pareko, bo rejoindre bundu ya mayala. Les vrais partis politiques panafricains d'avant-garde. Oyo, en tout cas, ezako lité pona la renaissance du Congo. Pona ko benga na mopaya ba paya oyo baye na kati ya mboka bazo bebisa mboka. Alors donc voilà, bama batata bandeko yangwana tozako benga bino na poko na lelo. Pona ete bo se la matete keno bakosa kibino na Monsieur Ngwanda et que maintenant vérité ebimi a rejoindre na ye groupe ya barazop. Alors donc voilà bino nyonso tout ou bozalaki sima na ye bo rejoindre Fumu Mwanda Nsemi, bo rejoindre bundu ya mayala pona ko militer pona ko benga na mopaya parce que ezali le seul parti où ils ont compromis na mopaya na kati ya mboka. Voilà. La vérité reste la vérité. Et les mensonges restent les mensonges. Voilà mama batata bandeko banalisa antimati. Toleki na lombango mama batata bandeko pona ko loba likambo etali solo penza ba mupe. Ba mupe bazali bato oyo bazako incarner la spiritualité étrangère. C'est-à-dire, spiritualité bapaya. C'est-à-dire, moupe baza bato ba catholique, etc. Alors, moupe basali déclaration na bango. Et pas wapi, en tout cas, bango balobi, le 31 décembre, ezali mokolo oyo, ba to nyonso, oyo balandaka lingomba oyo, bakoka kotelema, pona ko
zongisa bosomi ya mboka na biso. Alors bamupe batelemi balobi, me esengeli toyoka mosengo atelema aloba wana. Toyoki nde bamupe balobi bamama batata bando, toyoki bamupe basali déclaration communiqué na bango, me mosengo azali wapi po ete atelema aloba na peuple. Mosengo azali moko ya province ya Bandundu, Mosakata. Alors donc Mosakata province ya Bandundu epa wapi oyo botobengi Kizengi auta oyo aya ko légitimer Hippolyte Kanambe Mopaya. Kizengi bobenga Kizenga plutôt bolembese Kizenga oyo aya ko légitimer Hippolyte Kanambe Mopaya na kati ya mboka. Est-ce que Lumumba alobaka ete sima ya indépendance tukwa isusu kota na colonisation batuti Rwanda? Alors pourquoi Kizenga ye akenda kokota na colonisation a tuti rwandaise? Hein? Pona nini akenda ko légitimer Mopaya na kati ya mboka? Et puis azui pe courage ya kokenda ti na Congo central ke kokenda kokanga bundu dia Congo. Kizenga bakoko bakosanza yo, bakoko bakosanza yo parce que otia maboko na instrument ya tata nzambe apongo tolendo tobengi bundu dia Congo. Kizenga okomona ndengo kosuka yo Kizenga na mabota na yo politique oyo bakota na parti na yo wana, hein? Parti oyo ya ko légitimer bapaya na kati ya mboka. Alors voilà bamama batata bandeko bana lisanga antimanti. Donc bato oyo baza koya ko légitimer bapaya na kati ya mboka na bango moko ezali bato oyo toko découdre na bango bamama batata bandeko. Toko kotikela bango ata mokolo moko, hein, chance iteke basimba politique ya mboka na mikolo mizali koya. Alors yango wana mosengo oyo auti na mboka ya Bandundu yaza Mosakata basali communiqué na bango, tolingi to mona ye mosengo atelema aloba na peuple. Toyoki communiqué na bango, to saluer yango, to moni ete bazui prise de conscience, bon sens ye. Alors esengeli sikoyo parole na bango eleka solo penda na ba action. Tongi to mona ba action. Mobilisation tout azimit. Mikolo nyonso ba galvaniser la foule pona ete to bengana Mopaya, pas seulement que un seul Mopaya Hippolyte Kanambe, mais bapaya oyo baye ko régner na kati na mabele ya bakoko na biso. Alors bama batata bandeko, alors biso nyonso to esengeli to pousser ye, to pousser lingomba oyo to bengi catholique. Yango wana lingomba ya catholique esala appel pas seulement que na bango moko, na ba religieux nyonso, na ba secte nyonso. Pour liloba oyo, le grand maître de la sagesse Congo Fumuma Nsemi asira ki ko lancer cette unité pour na ete to bengana Mopaya. Mais faites attention, il faut voir de quelle unité aussi, hein. Unité na ba satanate, na bato akanyaka te, na tongo azana bino, na pokwa na butu bakei na pouvoir satanique dirigé par Hippolyte Kanambe. Faut faire attention. Alors yango wana appel ya unité, pas n'importe quelle unité. Parce que ezali na baimboka bazali wana, bango bazana souci moko ete Hippolyte Kanambe akende. Bango balingi Hippolyte Kanambe vanda wana, ezana ba religieux mosusu bazali wana, bazana besoin te Hippolyte Kanambe akende. Zoa par exemple bakushu. Est-ce que kushu ya kolinga Hippolyte Kanambe akende? Akolinga kenda te parce que soka kei. Donc iye bakoya kotumba mwa résidence na ye wana asala na mbongo ya makila ya Hippolyte Kanambe azopesa. Voilà, bama batata bandeko bana lisanga antimati.
wana ezalaki moi message tokokai kopesa soutien na église catholique, l'église coloniale oyo ezwi initiative ya kotelemisa baimboka mokolo mwa le 31 décembre ekozala un dimanche mpona kobengana bapaya oyo baye kobebisa mboka ya bakoko na biso. Tosalue, tokoaccompagne, toza kozela solo mpenza mikolo mizali koya la déclaration du grand maître de la sagesse Congo, parce que le grand maître de la sagesse Congo fu momanda nsemi ayebisaki na mosengo a joué rôle na ye etant que nganga na nzambe mpona kodéfendre peuple na ye oyo azali maîtrise. Tozala kozela. Voilà bamama batata bandeko bana lisanga antimandi oyo tokoki kopesa bino concernant makambo ya ba catholique oyo bazwi initiative ya kosala méga marche na mokolo mwa le 31. Le 31 ezali sema marche te, mais ezali bolimbisi ezali solo penza soulèvement populaire. Le peuple va se soulever. Alors il faut esengeli basango baloba langage clair. Marche te, totambola te. Soulèvement populaire pona kotoka bapaya kobwaka bango na kati na ba fleuve, kobwaka bango na fleuve Mwanza. Bo bazali pembeni ya océan Kalunga, biso tokobenga yango océan Atlantique te. Wana omoza la Tintin poke na kobenga océan Atlantique te. Biso tozali na Atlantique te, biso tozali na océan Kalunga. Parce que tango océan etike pa bamindele ekomi pa na biso ekoki komema kombo na bango epa na biso te. Soki ekomi pa na biso ezwi kombo oyo ya biso, l'océan Kalunga. Tango océan eza kuna kote ya baindien elataka océan Indien. Ozomona ndenge nini elongwi epai eza kuna epa mindele bazobenga yango océan Atlantique ekomi pa na biso tobenga yango pe océan Atlantique. Omoni kende otuna ba intellectuel illettré o bazala kati ya mboka ya kobenga yango kaka océan Atlantique. Ok, biso bana bilaka toyebi kotia eloko na eloko na kombo na yango tokobenga yango océan Atlantique te, tokobenga yango océan Kalunga. Ozomona océan Maya Kalunga. Voilà mama batata bandeko bana lisanga antimati. Donc voilà, totoki bango to bwaki bango na Maya Kalunga, to bwaki bango solo pena en tout cas na ebale ya Mwanza. Qui dit ebale ya Mwanza, le puissant fleuve. Gobengi fleuve Congo. Voilà mama batata bandeko bana lisanga antimati. Donc mokolo wana le 31 esengeli tosala yango vraiment un écho, ce qui réellement ba moupe bazali penza déterminé. Alors tokoye ba soki baza déterminé, le grand maître de la sagesse Congo ko informer biso. Alors bongo toko pousser bango na soulèvement. Bino pe bana Kinshasa. Bino ben monoko. Oben monoko biso bana kin. Mais botala ba petit peuple bazoa ko konza bino ko beta bino ba masas na esika oyo bino bobotami pe bokoli bino. To monaki bino moko nani oyo chinois aza kozokisa ndeko na bino na marché, me bovandi bozo tala bozo ganga kaka. Me boye bango na bamboka bapaya misusu yo mopaya penzo sima mbeli ndenge wana okenda kozokisa ndeko na bango, me okokufa na marché wana. Solidarité na bino eza wapi? Chinois azobima gangi na kati ya marché asimbi pe mbele azozokisa ndeko na bino mwana mboka na kati ya mabele na bino, bovandi bozo ganga. Bongo mabanga ezalaka wana ekei wapi mpona kobeta ye penda donge na moto akwimba na moko. Me bozo sala soni. Boza na mboka bapaya bazo nyokolo bino, na mboka na bino moko ba nyokolo bino. Yo kanisi vraiment yo congolais, soi-disant congolais,
tozwaka identité yango bapaya oyo bakolo bapesa bino oyo bobenganaka bakongole bolongwa bangala bolongwa bamongo bolongwa bakongo bolongwa babembe bolongwa balokele bolongwa balandu bolongwa baluba bokóma na bino bakongole kongole eza na lokota nini lokota ya bapaya okomona mpe baintellectuel illettré bango wana mpe balobaka yango kongole bayebaka ata esika kongole yango mpe uta te tomoni mpe bato mosusu oyo bazanga meme bwanya ya kokanisa bakomi nde kobenga bazairwa qu'est-ce de bêtises comme ça vraiment bato bakomprenaka eloko te alors bokenda nao na Chine yo mongala yo mongo yo moluba kenda nao na Chine yo mokongo okenda kozokisa chinois osima mbelo olanda chinois nakanisi soki yo kobima vivant ekokamusa ngai boni complexe boy hein yango na ba petit peuple égaré tuti rwandais bazonyonga bino na kati na mboka na bino kaka monoko biso ba kinois mais il faut bolakisa quand même ki kinoiserie yango ya bino te bolamuka ngonge koki ya kolamuka solidarité oblige mokili ekokamwa bino soki boza kosala baaction ya grande envergure mpona kose défendre. Voilà, bama batata bandeko bana lisanga antimati. Alors, concernant bama batata bandeko na biso ba journaliste bazo sala mosala malamu te. Bazoloba baza kobunda mais tozomona bango esika baza kobunda te. Tomonaka bango baza kodénoncer kaka ba ministre, ba gouverneur, etc. Mais bato bazo sala crime. Zwa par exemple Motolokola Kalunda Motov alias Kalev. Ou yazali allié ya Al-Qaïda pe ya ISIS. Avec son organisation terroriste qu'on appelle ANER. ANER, c'est une organisation terroriste où ils en mboka parce qu'ils ont terrorisé la population. ANER, une organisation terroriste liée à Al-Qaïda, dirigée par Kalunda Motov, où ils alliés à ISIS. Cet homme est tenté de massacrer, d'assassiner, de terroriser la population congolaise. La population, le peuple Ngala, le peuple Luba, le peuple Mongo, le peuple Congo, le peuple Tetela, le peuple Nande. Kalunda Motor, alias Kalev. C'est lui, le grand terroriste de tous les temps, Nakati Amboka. Yo penza mwana mboka oza kondima o terroriser population na yo tout simplement parce que soutenir ou maintenir au pouvoir un imposteur mopaya na kati ya mboka. Et vous les journalistes, vous ne dénoncez pas. Toyo kakata bino bato boza ko se prétendre que non, boza ko bunda na mboka. Bo dénoncer allié ya Kaida Otobin Kalunda Motov alias Kalev. Toyo kakabotanga kaete. Bino, ba journaliste oyo. To kakabotanga kaete. Hein? Mais Kalunda Motov alias Kalev, il a tué plus que Ngwanda. Toyo kakabino boza ko telemela Ngwanda kuna na kati ya mboka wana. Hein? Kalunda Motov alias Kalev, il a tué plus que Ngwanda. Dans 20 ans, Basali na Bokonzi, ils ont tué plus que Mobutu. Ils ont tué plus que Ngwanda. Et voilà, la machine terroriste, où est Simbami na Kalunda Motov, bino ba journaliste on a besoin de dénoncer en côté. Voilà, tala katange oyo, ndenga zako, sili sela biso bato na kati ya mboka. Aussi ça va journaliste, va politicien, va étudiant, va homme d'affaires. Donc voilà. Mais mutu na vraiment na éviter ceux qui a vivre ndengeni na bomo na bana na ye. Hein? Na tuerio ya sali dans 20 ans wana kati ya mboka wana. Mais c'est grave. Et jusqu'à ce que il va s'en prendre dans tout mwana nzambe fumu mwanda nsemi. Ko kangaye, kuluka kubumaye.
Et voilà, le grand maître Fumumanda Semi a prouvé qu'il est le plus grand. Kalunda Motob alias Caleb Mayele Sili. Alors, voilà, maman, batata bandeko. Ezali comportement moko tokoki ko déplorer yaba journaliste. Pourquoi il ne dénonce pas Kalunda Motob ou alias Caleb ou Azali un agent ya Qaïda avec son organisation terroriste en air. Sengeli tout dénoncer yango publiquement maman batata bandeko. Mboka wana ezali mboka ya baimboka nyonso. Ezali mboka bangala, ezali mboka ya bamongo, ezali mboka ba Congo, ezali mboka ya batetela, ya baluba, ya banande, ya balunda, ya balukele, ya babembe, mboka ya bikolo na biso. Ezali mboka bapaya te. Alors voilà, Kalunda Motob alias Caleb aza ko parvenir donc kosunga mopaya po maintenir un à pouvoir likolo ya mbongo. Donc, ko assassiner bandeko na ye, ko terroriser bandeko na ye, ezali mawa mingi. Voilà, bama batata bandeko bana lisanga atumati. Oyo, tokoki kopesa bino, élan patriotique, pona ete, boko kasoro penda kotala liboso, yamwana toza ko senga na bakinois, kaka vova te, ba action. Ndeleki, ba action. Ndezali eloko oyo ezali na elonga. Voilà, bama batata bandeko bana lisanga atumati. Alors pona kosukisa bama batata bandeko tokotangela bino solo pena en tout cas Congo Dieto. Congo Dieto tokotangela bino ezalo be mokuse bama batata bandeko eza ko accompagner solo pena ba sango ba mupe o bazwi initiative ya kotelema pona ete le 31 décembre ezala soulèvement populaire pona kobenga na mopaya. Yangwana tokosenga na basango wana. Esengeli ba associer le grand parti politique puissant qu'on appelle Bundu Dia Mayala. Il n'y a qu'un seul parti politique puissant dans ces pays. Où eza ko militer pona ko benga na bapaya o baye na kati ya mboka o baye ko installer colonisation na bango. Il n'y a que Bundu Dia Mayala. Et avec son chef, Fumumanda Nsemi. Alors, Esengeli communiquer ya Barazop, ya Bolimbisi, ya Basango, et associer le grand maître Fumumanda Nsemi. Esengeli Mosengo a la déclaration claire et nette pour que Batoyon Sobako a rejoindre mouvement ya soulèvement populaire Oyo Bango Balobi le 31 décembre. Mokolo mwalo mingo. Matondo mingi. Bama batata bandeko. Toke na rombango pondo totangela bino Congo Dieto. Congo Dieto. Ototie liboso na mesa. Le grand maître Mondansemi n'est pas d'accord avec toute l'église qui endort le peuple en lui disant que tout pouvoir vient de Dieu. Toi d'accord te? Na lulengo mangomba mazana kati ya mboka ezali koloba ete bokonzi nyonso tu eutaka epa na Nzambe. Alors na yango, pourquoi l'Occident a renversé du pouvoir le président Kasavubu alors que paraît-il tout pouvoir vient de Dieu? Bongo pona nini soki pour bokonzi nyonso euti epa na Nzambe, alors pona nini mindele bakendeki kolongola Kasavubu na bokonzi, Mbuta Kasavubu bakendeki kolongola na bokonzi pona nini? Soki bokonzi nyonso tu eutaka epa na Nzambe. Pourquoi l'Occident a renversé le premier ministre Patrice Lumumba du pouvoir alors que tout pouvoir paraît-il vient de Dieu? Alors soki bokonzi nyonso euti epa na Nzambe. Bongo pona nini bamindele bakendaki kolongola Mbuta Lumumba? Pone bakendaki kolongola ye na ki premier ministre na ye.
Alors pourquoi l'Occident a renversé le président Kadhafi du pouvoir alors que, paraît-il, tout pouvoir vient de Dieu? Bongo soki vraiment bokonzi surtout taka n'est pas na Nzambe. Bongo pona nini mindele bakenda ikolongola Kadhafi Sarkozy na lingomba na ye bakenda ikolongola Kadhafi na bokonzi na kati na Libye. Pona nini? Pourquoi le président américain George W. Bush a renversé du pouvoir le président Saddam Hussein d'Irak alors que, paraît-il, tout pouvoir vient de Dieu? Soki bokonzi soto takana Nzambe. Alors, pona nini, président George W. Bush akendaki ko renverser na pouvoir, donc ko longola na bokonzi Saddam Hussein jusqu'à ce que ko pendre ye na kati na mabeye na mboka na ye. Mbama batata mandeko. Pourquoi l'opposition vénézuélienne veut renverser le président vénézuélien alors que, paraît-il, tout pouvoir vient de Dieu? Soki ya solo penda bokonzi nyonso yutaka epana Nzambe ndenge ba bolobaka bongo pona nini opposition vénézuélienne ezali kosala mosala ya kokenda kolongola président vénézuélien na kombo ya Maduro na bokonzi na mboka na ye. Pourquoi l'Amérique souhaiterait renverser le président nord-coréen du pouvoir alors que, paraît-il, que tout pouvoir vient de Dieu? Soki pe bokonzi surtout otaka na Nzambe. Bongo pona nini président ya États-Unis d'Amérique aza kosala mosala ya koluka kokenda kolongola le président coréen nord-coréen, je veux dire, na bokonzi na kati na mboka na ye. Pona ni Trump azosala pona mosala ya koluka kokenda kolongola président nord-coréen. Soki bokonzi surtout eutaka epa ya Nzambe. Pourquoi le peuple congolais veut chasser Hippolyte Kanambe du pouvoir afin qu'il rentre au Rwanda, en Tanzanie ou l'île de Chisel, alors que, paraît-il, tout pouvoir vient de Dieu? Alors, pona nini lelo oyo baimboka bana na Congo, bazali kosala mosala ya koluka kobenga na Hippolyte Kanambe o azali mopaya azonga na mboka na ye na Rwanda obi akenda na île ya Chisel. Tango tolobi ete bokonzi nyonso to eutaka epai na Nzambe. En tout cas, le pouvoir d'Hippolyte Kanambe, le Tutsi rwandais, ne vient pas de Dieu, puisqu'il vient de l'Occident et qu'il a décidé, après avoir écarté Laurent Kabila du pouvoir en tuant. C'est l'Occident qui a décidé de placer au Congo-Kinshasa un Tutsi rwandais afin de mettre main basse à la terre du Congo-Kinshasa et à la richesse de la République démocratique du Congo. Alors, na yango, bokonzi ya Hippolyte Kanambe, bandeko, euti epai na Nzambe te. Bokonzi ya Hippolyte Kanambe, euti epai ya Mvuluzi Kimbangu te. Bokonzi ya Hippolyte Kanambe euti epai mindele. Mindele bato bazwaki mokano ya kozwa Hippolyte Kanambe pona kotia na bokonzi, pona ete bakoka kotia maboko na kita oyo ezali na kati na mboka ya Congo. Bokonzi ya Hippolyte Kanambe euti na epai na Nzambe te, euti epai na Mvuluzi Kimbangu te. Nkusu aza moto na lokuta. Nkusu moto na lokuta. Moto na kanyaka. Bokonzi ya Hippolyte Kanambe euti epai na Nzambe te. Jamais. Mama batata bandeko bana lisanga atimati. Donc, mindele bato batieke na bokonzi et non Nzambe. Soki bolobi ke bokonzi ya Hippolyte Kanambe eza Nzambe, engi koloba ete banzambe yango na bino bazalaka nde mindele, yango bino bana na Congo, banzambe na bino bazalaka nde mindele, po mindele bato batiaki Hippolyte Kanambe na bokonzi, pona tango oyo babomi Laurent Désiré Kabila, bakamati batie na bokonzi. Donc banzambe na bino bazalaka nde mindele, soki bolobi ete bokonzi ya Hippolyte Kanambe ezali bokonzi ya Nzambe, donc banzambe yango na bino bazalaka nde mindele. Et pourtant, pendant les 5 années du pouvoir du président Kasavubu,
et les 32 années du pouvoir du président Mobutu, on n'a jamais interdit à l'Occident la coopération technique avec le Congo en exploitant certaines richesses du Congo. Ainsi, dire que pour mieux exploiter, je dis bien, pour mieux exploiter certaines richesses du Congo, ainsi dire que pour mieux exploiter les richesses du Congo-Kinshasa, il faut placer à sa tête un Tutsi rwandais et simplement de la mauvaise foi. Alors, pona kolobake, pona ete tokoka kozwa kita oyo eza na kati na mabele oyo ya Congo. Esengeli tokenda kozwa mopaya totie na pouvoir po tokoka koyiba malamu. Kosala ndenge wana en tout cas ezali kozala motema mabe. Eza malamu te. Eza kozala motema mabe. En tout cas, tout pouvoir ne vient pas de Dieu. En tout cas, bokonzi surtout pas dans Zambété. Car certains pouvoirs viennent du peuple souverain. Bokonzi mosusu euti na baimboka. D'autres pouvoirs viennent de l'extérieur qui vous imposent un faussaire étranger. Kasi bokonzi mosusu euti na libanda et pas wapi baza ko imposer bino mopaya. Il y a aussi un certain vrai pouvoir qui vient de Dieu. Aussi, pouvoir mosusu ezali ya solo euti epaya Nzambe en Pongo. Et certains pouvoirs qui viennent de Satan. Et bokonzi mosusu euti epaya nani ya Satana. Car Satan aussi s'est placé certains de ses agents au pouvoir sur cette planète Terre ingeta ibobo. Faut yeba ngwete ezape. Satan ye pas osa musana ye ya kotiaka bakonzi na kati na mboka pona ete basalelaka ye. Voilà bama batata bandeko bana lisanga antimande. Dire que pouvoir bokonzi ya politika nambe ezali bokonzi ya Nzambe ezali solo penda bozangi ya boyebi. Alors lokola boyebi lelo na kati na Congo bololo soki boyoki kaka o moto na Nzambe o banganga Nzambe balobi ke bokonzi ya politika nambe eza bokonzi ya Nzambe donc ngiro bake ezali mangomba ya Satana ou ezali kolue bokonzi ya Satana na kati na mboka. Voilà, bama batata bandeko bana lisanga antimanti o na koyeko mema bino na pokwa na lelo yango wana. En tout cas, botikala na kimia ya bakulu. En tout cas, tokute na bino en tout cas mbala ya sima bomo mesano si 3 fois 2 radio kachopa.com si pe Congo au bololo. Que le Seigneur à Congo vous bénisse tous, bénisse Fumumanda Nsemi et bénisse la République fédérale du Congo. Matondo mingi nabino banso ingeta ibobo et ibobo.